Kobotama na ngai ezalaki compliqué. Voilà, c'était pas facile, ezalaki compliqué. Esalaki que Qu'est-ce qui avait compliqué la naissance na yo? Nabotama eloka bana nyonso te. C'est-à-dire? Nabotamaki na malformation na motu. Oyo soki tobi tozonga na Matadi, bakoloba kisimbi. Nga nayoka lisolo ya liwa papa na yo epaka ya papa bana na ya papa bana na yo, epai ya bato kaka ya bino, ya bato na bino kaka, ya monde na bino. On m'apprend que komba Barcelone nayeba te. C'est normal, toza na ye. On m'a dit que Cardozo aka ndoki et que ye moto alia papa bana na ye. Je t'ai connu na télévision, mais la personne qui a fait que n'a approché physiquement, c'est Cardo, c'est Dacosta. Mais dernièrement, on a vu des publications na internet. Que? Ozotia trouble na foyer na ye. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple. Maman na ngai ye. Oh, yango yo. Salut, bienvenue chers amis téléspectateurs dans votre émission Bauta Wapi. Bauta Wapi na biso lelo, toza na opportunité ya koyambela bino moko ya monde ya cinéma na biso. Lelo faut admettre que Basila Bisalu baya, ba Bellevue baya, ba Irsil Pechanga ba exista, ba Metapinga baya, bandeko ebele ba se distinguer na monde oyo ya théâtre, mais lelo pe toza na génération ya bandeko oyo baye pe babi pusana tofanda. Elle en fait partie, elle s'appelle Cardozo. Cardozo yende mutu toyambi lelo pour que toluka toyeba esika nini Cardozo auta po azala aza lelo, et pourquoi pas ko faire découvrir bino ye, ko faire découvrir bino ba partie to makambo peut-être boyebaka te dans cette émission. Cardozo, bonjour. Bonjour Jovens. En tout cas, naza na esengo makasi ya koyamba yo. Moi également. Tomesana libanda caméra, tomesana na musala lelo, mais lelo pour une première na ya mona po ya invité na ngai. Voilà. Oza na ba fanatique ebele. Nga moko na mona déjà une fois toza na tournage na libanda, mama moko azoleka na moni ya pesi yo mbongo, alobi na ningako mingi. Pesa na mbote na bandeko balingako nyonso. Voilà, je salue tous mes fanatiques de partout où vous êtes. Boza tellement ebele. On balingaka Cardozo de partout où vous êtes, na pesi bino mbote en gros. Voilà, Cardozo, to yambi yo, opportunité pesi biso to ya na résidence na yo. Cardozo, actrice. De son vrai nom, comment nous pensa papa na mamba botolo ezaka nani? Na nga question na te. En fait, la plupart, désolé, la plupart ya batu na nga ton vrai nom. Moi, je n'ai pas de faux nom. Non, boza na kombo ya scène. Ya wana kasi na explication. Voilà. Ngai na ye na kombo ya scène te. Cardozo, c'est mon nom. Donc nazongo epa ya grand-mère na ngai pe ya son âme, Maria Cardozo. Eza kombo te ya scène, ba bambinga nde to, ba, to, nde bapesaka biso. Non. Voilà. Donc, Cardozo, c'est mon nom. Mon prénom est Zara Cornélie. Cornélie. Kandu Cardozo. Ah, donc Cardozo, c'est poste non na yo. Ezaka na parmi ba kombo na Bon, ngai. et mata likolo ya ba Cornélie nini? En fait, mtaza quand je suis venue dans le monde théâtral, mon président Delta Force, na groupe wana bato bazalaki na du mal ya obenganga Cornélie. Il y en avait d'autres bando obenganga Aurélie, Ornella, ce qui bando osala moi confusion parce que ba Ornella mosusu mosusu ba royaka pe na théâtre, c'est confusion. Et du coup, le roi to kotisaka ba CV avant okota na groupe. Président Delta América qui kotala tali, ah, comment nous a Cardozo, mais na groupe toza na Cardozo, mais ça chef Kadia Mbouji. Mais ya kenda beaucoup plus na kombo ya Kadia Mbouji. D'où loko na théâtre kombo ya Cardozo ezalaka te. Tami osalaka kombo na yo. Ndesko abaki no à partir ya lelo bobengaka so Cornélie te. Kombo ne komi, kombo ne ezalaka déjà Cardozo, mais bosalaka kombo ya mboka na scène. Voilà. Donc vous directement ozo rendre gratitude na président, président na yo Delta Delta Force. Force parce que yene moto azwaki inspiration ke kombo Voilà, na yo ya wana mboka ekoma e nde lelo mata. tomona yango na groupe ya président Herman Kasongo. Ba acteur na ye mingi bazalaka na ba kombo ya mboka, ke ba kombo na moyen ya ndako. Voilà. En tout cas, na moni lelo olobi kombo ya grand-mère na yo, mais comment on olobi, on dirait ça kombo ba congolais te? Ah. Kombo bandela ono Marie Helena Cardozo. Maria Cardozo. Oza bangolais? Oui. Toye siko na famille. Obotami na famille nini? Papa nani, mama nani, boza combien et puis oza quantième na famille? Ok. Mon père s'appelle Wilson Nekwei depuis Angola, napesi yo mbote papa. Wilson Ekwei. Nekwei. Nekwei. Wilson. Ah. Ah, Nekwei. Ah. Mwana ya mama Maria Cardozo. Et puis ma maman, maman abota ngai, paix à son âme, Maëlé asi akufa déjà. On est au nombre de trois, deux filles, un garçon, dont je suis l'aîné de la famille. Après moi, il y a une fille qui est mariée, Christelle Kinsumuna Nekwei. Et puis notre cadet, mon petit frère, Seke. Il est en Angola aussi. Voilà. Donc, si on comprend bien, Cardozo est angolaise. Oui, San Salvador. Oh, ah. Donc, on est étranger, ouais. Donc, il faut que ça va document. Non, congolaise. On a lingala makasi boye. Obotami wapi? Je suis née à Matadi. Ok. Ouais, je suis née à Matadi. Obandi ba classe na yo kuna? Ouais, après 8 ans na Kinshasa. Donc obotami na âge ya 8 ans de Kin. Voilà, na Kinshasa, ngamo na Kinshasa te. Mon oncle à Vincent Kandu na Oh, Vincent. Oui, Ah, oncle ok. nanga komone Vincent. Et oncle nanga yenda comme papa nanga parce que yende mtaboko linga vraiment. La circonstance c'est que à l'âge de 8 ans tu devais quitter tes parents pour ya pas oncle. C'était Voilà. quoi? Paix à son âme, ma deuxième maman, moi c'est oncle nangai, Césarine Leba. Abotaki, moi c'est oncle nanga abotaki. Non, en fait abotaki mais moi na kufi. Na hôpital. Alors et qui est ngobel c'est mutu. Tu vois, moi, on a 9 mois et puis, aucun hôpital, moi, on a koufi. Alors, oncle nanga, j'ai qui bon, il fallait maman azala na mutu, moi, sungaka ye. Po ya kendaka, musala, moi, satikala na ndako. Aye ko réfléchir, na ko zo mwana nini na famille. Na yebi te lo nini mataki ye, pour que alongwa Kinshasa, aya ti Matadi, po ya kozwa mwana ya petit frère ne oyo ezalaki Cornélie. Ok. Nde aya kozwa nga na âge ya 8 ans. Papa, c'était difficile. Mais après, bah, accepta ki po condition moi si ndeko na za na Kinshasa ko boya te. Voilà, ndi yango sala ki na Kinshasa. Et comment au passant à France na yo? Na parce que surtout beti masolo ya Matadi, Kinshasa, bomwana ya Cardozo eleka nini? De 0 à 8 ans, en fait, de 0 à 8 ans nazalaka vraiment et pas ba parenté. Kobota mananga ezalaki compliqué. Voilà, c'était pas facile, c'était compliqué. Et ça là qui que Qu'est-ce qui avait compliqué la naissance na yo? Na botama eloka bana nyonso tout te. C'est-à-dire? Na botama ki na malformation na mutu. Ok. Oyo, ceux qui tobi tozo na Matadi ba rolo ba kisimbi peut-être entre guillemets. Ok. Alors kobima na nga na libumu mama c'était difficile. Mama jija ki bon akanga makolo. So na koko kokufa parce que akoka te, akobimisa mwana bongo te. Allez, grand-mère na nganda biki no abima. Ouais, parce que mwana oza mukonzi faut abima. Tant ba yeko bimisa, na yeko bima na mela libele 2 semaines na umela te, des grand-mère na nga azwanga akinda na nga na mboka. C'est na kati ya village ya Angola kaka. Voilà. Koke akenda na ngai na yeko zonga na âge ya 3 ans, un bon bébé. Voilà, tant na yeko zonga na Donc, bimaka ne ba kisimbi. Et puis, bah, qui est non mboka, donc, bah, traité on a beaucoup. Voilà. Wow. Donc, parce ils qu'il y a ont la quelqu'un qui m'a dit banane que ceux qui, moi, n'a pas détecté maladie, on a moi, na naissance, il y a vraiment un pourcentage des arrivés, Ouais, bah, bana mingi, récupérer. bah, Donc, il y a bah, preuve. malformation. Ah. Peut-être, ata mosusu moto akoloba ki non, eza kindoki, atiki ka bon te, nyonso ezalaka kindoki te. Mosusu okozala eza na ba circonstance ebele oyo bana babotamaka na yango. Mais, bakobotama na circonstance moko eza toyebi te Nzambe nde ayebi ebimi. Donc, mosusu ezala maladie, mosusu ekozala infection, mama azwaki ntango azalaki na zemi, ntango mosusu kisi mo mama amelaki, eke koembrouiller situation ya mwana. Ok. Donc, grand-mère na ngai, Maria Cardozo, paix à son âme, donc, ye moto akenda na mboka, et puis, ba traité ngai, naye koya na âge ya 3 ans, nazalaki tala mwana monene, et puis, même na famille ya maman bandaki kondima te ke Eza c'était moi. mwana oyo ya kende. Voilà. Donc, mama pena donc mpona ye, fallait akobimisa moto aboye na Voilà. mokili te. Et puis, na Et puis, difficile moi, ya aloba kobima na malédiction. mokili. Et puis, difficile ya kobima na mokili. Et puis, kobota pe ya liboso. Donc, na mesanaki beaucoup plus na mama na papa te. Nga mingi ezalaki koko. Nga vraiment nazalaki mwana ya koko. Et voilà quoi. Donc, à 3 ans, vous êtes revenu chez maman na papa. Voilà. Mais koko azalaki na bino wana. Oui, tozalaka na koko, koko azalaka biso tozalaki na avenue Mayombe na commune ya Mvuzi. Koko na nga azalaki na nini, na Camp Mani. Donc eza mosika te. C'est fort parce que koko andimaki, atiki ndako na ye, azwi koko na ye, akoti na Angola mpo batraite. Ouais, kasi alobaki déjà qu'il faut abotama parce que aza mokonzi. Wow. Voilà. Et évoluer. Ouais, na évolué koko ba parents, koko ba parents. Et puis il fallait na âge ya 8 ans na koya Kinshasa. Na koya Kinshasa et pas ya oncle na ngai. En tout cas, c'était vraiment du wow. C'était pour la première fois na kota na famille au faut pour bolia, il faut batuna yo. Tolia nini? Ngam na pesa programme na ndako. Kuna na ndako ezalaka ya kolia. Kuna fait na biso ndenge ezalaka na bapale. Tumesana botie biloko na bassin, biso nyonso tolie, ngai, Christelle na Hugues tolie, mais epa papa Vincent ezalaki tolia nini? So napesi programme, batie biloko na mesa, soki ngai na se servir te, tolia biso na salle à manger, soki ngai na se servir te, papa ko se servir te. Donc j'étais vraiment leur enfant. Voilà, maman lokola asalaki pédagogie, ayedaki ngai kotangisaka ngai na ndako. Donc à partir fait pas baparents, nazali nanga mwana, natangaka na nga, mais nazalaki makasi kota ba 50%. Mais arrivé sikoyo na maboko ya oncle, c'est en ce moment là même baparents na ngai comprendre que mwana azalaka mayele. Voilà, parce que bango bafungolaki intelligence na ngai. Mama nde kotangisa nga nde oncle assuraki scolarité. Arrivé na âge ya 12 ans, ntango nakokisi 12 ans. 12 ans na ba 6e ou premier CE, ouais. Voilà, ntango nayoki kokokisa 12 ans, ma maman abandi malade na Matadi. Maman aboti yo? Voilà. En tout cas, papa jejaki bofa ozwa mwana ya mwasi, mwana ya mokolo fa yede mpe. Donc même condition ekutanaki mama kulutu, ekutani so na mama na biso. Donc lokola mwasi na nga azobela, le choix est clair, il faut mwana nga azonga aya kosunga mama na ye. Dommage que affection oyo tokomaki nango déjà na oncle na ngai na mwasi na ye, ekomaki impossible tokabwana. Alors mon père était obligé koyibanga. Oh. Ouais, pendant que badiscutaki na yaya na ye, oncle abi jamais okozwa ye te, aza mwa abi non, mais soki yo oza na posa ya Cornélie, mpo nini Christelle mpe aza na kosunga mama na bango? Et voilà, un bon Wana ti bovandi na oncle, abota ye mpe nanu kaka te? Te, wana sikoyo oncle ye kobota mwana liboso, Innocent. Israël, voilà, ya mobali. Ale esali ke mama ake kozwa mapa, oncle ake mosala nde papa akangisanga biloko ya mbangu mbangu nde tokenda na ye kozonga Matadi. Mpona aider mama. Effectivement, nakutaki mama abandaki déjà kobela, azalaki na poison oyo ebandaki kovimbisa libumu. Voilà. Et vous l'avez perdu? Oui, non, à l'âge de 15 ans. Awumelaki na maladie? Awumelaki na maladie, asalaki 3 ans na maladie. Cette vie-là ya kozanga mama, c'était comment? À l'âge de 15 ans, tu ne mesurais pas encore perte yango to déjà à l'âge de 15 ans tu sentais que maman aboti nga aza soutien vie? En fait, nakola na esprit moko peut-être ya mobali na koloba eloko moko te esutukisaka ngai. Voilà. Ouais, j'avais trouvé ça normal. En fait, c'est vrai que ça fait mal qu'on perdre maman na bino, mais nabaki akepema, asouffraki mingi. Asouffraki mingi parce que neti nga nakoka asali te, mais soki nakomi na niveau na déféquer na bilamba boye, ça voilà un peu. Donc asouffraki mingi, falaki ene kopema. Chance ezalaki lisusu parce que grand-mère était là. Grand-mère était là, abi ok, c'est bon, lokola mama na bango akufi, mwana nga mpe mobali faut asala vie na ye na bana ye, osimba te, akoka koencadre bana te, parce que à chaque fois ma grand-mère azalaki à cheval ya Matadi na baprovince ya Angola, andoki na kosombaka banyama zamba. Donc moto akosurveille biso akozala te, bana basi mibale bakosente bango et tout. Et du coup nde tante, grand-mère alobi tomi bazongaka esika oyo ya na bango azalaka, epai ya oncle. Oncle alobi ok, problème to wana déjà oncle abotaki déjà mwana mosusu ya mibale, Joël. Abi non, baya bana nga de toyekoya susu na Kinshasa na petit frère na petite sœur epai ya oncle. Voilà, bovanda na commune nini? Mont-Ngafula. Na Mont-Ngafula. C'est là où maintenant histoire ya Barcelone, ya Cardozo plutôt ezalaka, parce qu'on parle souvent Mont-Ngafula, Mont-Ngafula. Vous avez grandi là na ndako ya oncle na yo. Bon, ba 15 ans déjà oza koévolue. Maintenant, cette vie là ya moni wana ozalaki nano otolelo tokoliani, est ce que vie wana econtinuaki bongo bien? Non, échangeaki. Ouais, c'est vrai, échangeaki. À part ça, difficulté na biso ya liboso ezalaki français. Ah non, imagine bato bauti na lingala, kikongo ya leta moke tuba ndinga, même fioti fioti, mais moke tuba quand même. Voilà, sikoyo boye na monde ya français, non, c'était pas facile, je te dis. Tout le monde mona souffrance ekomaki so bagangeli bino mpo bolobi lingala, boke na chambre bino misato, bosangani, bonjo osala prière, mama bino abimela bino, aya ozwa bino. Mwana we, donc c'est ça ti ekomi même banzembo ya lingala, yaya Yesu e, yaya nanga, faut boyemango na français, grand frère de moi, grand frère de moi, de bofabriquer bafrançais moko boye kaka. Voilà, et après c'était une souffrance, oui, na kibomwana tobanda kokanisa yango. Et lelo, c'est voilà les résultats ya mwa langue oyo oncle alingaki oyo biso toloba. Kolia échangeaki, ekomaki bolia ndenge asala programme, soki eza pondu pondu, parce que liboso oncle nde kofutelaka nga mo frais scolaire, mais oncle ayekobota bana mibale, donc bana na bandi otanga bino mpe lisusu boyebakisa masusu mibale baye kobakisama. Donc baminerval, bamabebele, bamaladi eyaka kolata, bokoki kovanda kaka teke bolia nini, tokolia viande, balamba viande, non, de bomesana na mwa pondu, bomesana na matembele ngai ngai, parce que bacharge mosusu ekoya, voilà. Et à quel moment okitaki ndako ya oncle na yo? Ah, nakite ndako ya oncle na ngai wana tasi na mati déjà université. Otangi nanu? Ouais, diplôme d'état. Diplôme d'état na mati UPN. Ouais. Ok, bano tanga na UPN. Ouais. G1. G1. Bano sala nini? Sciences commerciales. Ok. G2, sciences commerciales. Après, jeunesse ememanga place ememenga. Na ndako ya oncle oyo okite ntango bani université, mpo okende wapi? Mpona ke home. Oyo na home, okomi na home, vie na yo home. Ouais, naumelaki na home te parce que c'était pas vraiment ma vie. E kosala naye koya na pa tante na biso akufa déjà, mpe ya son âme sp, naye koya pa na ye na Matete. Naye kovanda pa tante parce qu'elle avait besoin de moi, et après naye kutana papa bana na nga. Okutana papa bana na Matete? Non, toyekutana papa bana na ngai na beach à travers ya copine na nga moko. Je m'excuse, nayebi kolanda émission, soki ke nayebi kombono te, esala opasi, mais nabosani, sans rancune, une copine tobandaki kotanga na ye na UPN. Alors papa bana na nga azalaki cousin na ye, esali ke grande sœur ya papa bana nga batindelaki ye mbongo, bakenda kozwa mbongo yango na beach. La même grande sœur atindeli mama ya fille wana oyo azali tante na ye mpe mbongo, mais moto na moto azwi code na ndenge na ye. Alors ntango copine na nga ayebisi nga nakende kotika ye, akende kozwa mbongo, nde toyei kokutana na fiston Ngbanda ye ya sona na beach, voilà. Bokutani na beach et c'est le coup de foudre? Ouais. Boévolue? Toévolue et aye kobala yo? Non. Bien, ezali kaka nde ezalaka mwa erreur, zemi ekoti? Zemi mpe te, non, nga zemi ekota avant te ke mpo baketikanga mpo na famille mobali to mpa mobali, non, c'est pas ça. Bolingo ekoti, biso mibale tose décide tovanda esika moko, ouais, biso mibale. Donc zemi te, parce que relation ya ngai na c'est après 6 mois nde naye kozwa zemi ya Nefia. Donc ouais, tovandi na fiston na papa na bango, papa Ngbanda mpe ya sonam akufa, de epai ya papa na bango. Wana wapi? Na Ozone. Binza, Ozone. Navanda na ye 6 mois et après toye kolongwa mpa papa na bango. Mama ya papa bana ngai mpe ya sonam aussi akufa, bakuli azalaki na Braza na bagrande sœur ya bafiston, nde asengaki tokende kovanda na Cité Verte na lopangu na ye, vu que lopango wana ezalaki kaka na balocataire. Balocataire ezala so otiki bango na lopango, mwa excès de zèle ekomaka, et puis bakobebisa lopango, baentretien na lopango te. Nde asengaki tokende kovanda kuna mpo tokengelaka lopango ainsi que na balocataire. Ntango toke Cité Verte nde naye kose rendre compte que j'étais grosse. Maintenant tozongi mwa moke nsima. Na G2 ozalaki nano na ba vingtaine d'âge. Maintenant, comment ton oncle oyo bapesaki ye charge na yo atiki yo banda kotambolaka? Oke na mobali, boke bozwi bwana ovanda bino mbale. Il n'était même pas. Mais c'est qu'il azalaki su na suivi na yo te. Qu'est-ce qui a fait que d'abord, qu'est-ce qui a fait que tu arrêtes tes études? Mobali, peut je peux dire. Ka ye. Oui. Ntango papa Fiston aye. Nabosani nyonso. Nakoti na plonge na kati ya bolingo tellement ezalaka goût et du coup j'ai tout oublié. N'est-ce pas que Cardozo na Monga Fola kuna azalaki komene vie moko un peu trop difficile et que oncle abanda survenir na babesoin na yo te, que vous avez vivez dans de mauvaises conditions, yango esalaki ke Cardozo aluka ndenge na ye nini akose retrouver? Faux et archi faux. C'est faux et archi faux. Dans ma famille, nalingaka dashi moko, cousin na nga Fredi Batos alobaka wana famille oyo oyebi ndenge okomisombela lipa te, kwanga te, Thomson te, mais comment oluka opela yo moko sa mombonda? Ça c'est un. Deuxièmement, nakoli na famille moko chrétienne, c'est-à-dire mon oncle na nga azalaki na deux priorités, c'était l'école et l'église. Esili nando osambela na bere r wana. Donc soki basengi 1 million na église, aopeso 1 million na classe. Nga na batikala obengana nga na école te, oyo nga na tanga ekomaka na âge moko, surtout na université, mopepe mo boye eyaka, soki oza fort te, ederutaka ba étudiant to ba étudiante mingi na nzela. Ça n'a rien à voir na ba parents, ça n'a rien à voir, parce que parents nyonso to so mwana nde azwi diplôme d'état, abike mwana koli, eloko ya liboso ezalaka makasi ezalaka diplôme d'état, abike ana mwana ngai asi akoli. Parce que ngai babandaki kotangisa ngai pa oncle na mwasi na ye, mais tant tokomi na troisième des humanités, na quatrième des humanités, oncle ngai nde otangisa ngai lisusu te, parce que ngai na quatrième des humanités naosala bana université badevoir, surtout ya anglais na ya comptabilité, parce que mingi makambo mosusu ezongaka na université eza makambo biso totangaka, e ngai na nde osalela bango badevoir. Ntango nazwi diplôme d'état kutu, je parlais déjà l'anglais. Nakomaki na niveau nayebisa oncle ke nakende kokota na centre mpona bongisa so anglais nanga. Imagine, oncle ebisingaki non, anglais ozoloba yango na bato ya centre bapesa bato cours, donc osala eloko te, yo nde faut epesa yango cours, eloko eyekende koapprendre. C'est que j'étais déjà bien encadré, mais ce que eza sikoyo mopepe ya université. Tobengaka mopepe ya jeunesse. Voilà, donc soki oza fort te, ekodéroute wana, eza su mambo ya parent. Mais nati oyo bando kovanda na bango wana, oncle bando oluka ayebaka te, mpo ye peut-être ayebaki koza pa tante, mais ntango bandi kokende komovanda mobali na yo, oncle bando osala suivi te, ayeba mais Cardozo na nga aza wapi? Merci beaucoup. Il a fait, mais comme nazongi na eloko na nga liboso, nalobaki j'ai un esprit, voilà, eza nati ya mobali. C'est-à-dire so nalobi ke Jovens, ah, Vincent, ah, ok, na comprendre mpona olobaki bon, voilà. So nalobi ke Jovens tosa 10 ans tomonana te, tomonana te, même na nzela na wana oleka te mpo omonanga te, parce que nga mona comprenaki déjà ke nasali erreur, ah, na kati classe. Jovens, oncle nanga Vincent osepela te, du naboyi tunisa ntango akuta pourquoi tu as fait ça, mpo akobeto nakomosala nini, nakomi kokima famille. Le place nakendaki, mutu moko te ayebaki, même tante na nga oyo. Olingaka mabe. Mutu moko te ayebaki nalinga nakenda mobimba, voilà, mutu moko te ayebaki, bango tu bayebaki te. Bango petite sœur na ngai ye koyeba ntango naoke Brazzaville mpona kende kobota oyo ya mwasi, mwana ngai ya mwasi, nde nayebisaki peut-être nakokufa, mpo nayebi mingi bato babotaka mo bakufaka kobota liboso. Tala place navandaka eza awa, yaka. Aye koya, nde nayebisi ezwa banimero ya bato ya Braza, nga naoke Brazzaville, naoke bota, nde nake yango ememanga siko Braza, nake kobota kuna, ekolongwa na nga Braza mpona ya Kinshasa ezalaki mpe terrible. Donc bovandi na mobali na yo, papa Fiston. Na Cité Verte. Na Cité Verte, oyo kozwa zemi, oki botela na Braza. Oui, famille nejijaki bona kebota na Braza, parce que tozalaki kaka biso mibale, bana na bana. Epana kozwi zemi wana, famille no bayebi? Bayebi eloko te. Bayebi mpe place oza te? Bayebi mpe te. Na 8 mois. Bana banyokolaka baparent. Makasi. Na 8 mois na nga nde nakobenga petite sœur. C'était important parce que oza motu likambo ekoya. Nakobenga ye, nabengi ye, parce que nazali na banimero na bango na carnet, nazali mpe na telefone te, nayosi ma telefone, nabengi sikoyo ye, nayebisi place nazali, naye okende Brazzaville, tosololaka na ye. Ntango naye kobota, nde sikoyo papa na biso, papa oyo abota nga wana na Angola, akomi sikoyo koluka ayeba naza wapi, mpo fo tosala badémarche nakende Angola. Nde Christelle akoyebisa eke no azalaka na Braza, abota tien. Pesanga numéro ya yabi, ye asu na telefone te, naza numéro ya basemeki na ye. Voilà, oti okende ye Braza, mobali natikalaki awa. Atikalaki na Kini. Nde sikoyo papa ekosala nini? Papa ekobenga bango, nauti na moto ya kozwa mwana ngai. Soki mwana, premièrement nano bozwi mwana, bolongoli Kinshasa, bokatisi ebale. Deuxièmement, bobotisi ye, famille nayebi te. Donc soki nga mona kiti, eza mabe. Donc bolibérer sur le champ moto na kotinda, bocompliquer kutu te. Bango mpe babangaki mwana. Oza ba 20 combien wana? Bon, batuna mpe age ya mwasi te, mais bozalaka na ba vingtaine, hein? Nazalaki na ba vingtaine, trop jeune. Nazalaki na 21 ans. Voilà, j'avais 21 ans. Esali que ma papa ekotinda ça, en fait, bon, sa petite amie, son ex. Bakabwana déjà pour papa nga sabala. Son ex nde, son ex nde ayaka Braza, azwa ngai na nefia, tozonga Kinshasa na famille na bango na Njili. Bozongi na famille sikoyo ya papa? Famille ya papa te, famille ya copine ya papa. Ya copine ya papa. Voilà. Donc bakaboli yo na papa, na fiston? Oui. Maintenant, soki okendaki Braza, fiston atikali na Kini, seke bolingo na bino mpe ekomaki? Ekomaki matata te, parce que fiston ekolanda nga après 3 mois ya mwana ye. Ta mwana akokisi 3 mois nde aye kolanda nga na Brazzaville po tosala fête. Et après ti ozongai mpe Kina awa, malgré ozalaki fiston kuna. Otiki ye na kosala. Na Braza. Ouais, projet ezalaki nde akomi kosala, tozwa ndako na biso, tovanda, to économiser comme ça, toya na famille, aya kobala nga mwana bato. Mais malheureusement, makanisi mosusu ya Nzambe te. Papa alobi mwana nga se mwana nga. Et quand tu es arrivé en Njili, qu'est-ce qui s'est passé par rapport à la relation na ona fiston? Parce que boye kobota mwana mibale. Fiston, tozalaki, ezalaki mamba téléphone, comme si je peux pas dire à la télé. Esali que place nga azalaki na famille ya mwasi ya papa. Ah bon, bongo bongo, hein. Quand je dis bongo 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 bongo, fallait koteka mpo mwana aza propre. Tu vendais quoi? Manioko frite, voilà. Na libanda lupango, ozoteka manioko frite. Mpona bokali kelemba et tout. Moi, 1000 francs, 2000 francs etikala, sima mwana nga pampers, poudre, parfum. Bongo papa nde na Braza, moto azosala ndo ntina mbongo te? Nabike mama mosu elekaka, bakoloba te. Ekolongwa na ngai, ezalaki ta mosusu mpe na famille na bango, bon débarras. Balingaki yo te? Bon, wana bango bayebi. Après kosala que manioko frite mpo mwana ngai azala propre, mwana ngai azala propre, mobali alobi c'est Cornélie ou personne dans ma vie. Ah, mwasi na nga alongwa Braza, aya mbongo ne tout économie asangisaki, aye nango Kini, aya ntina Njila, aye kotala nga, asomba oyo akoki kosomba mpona mwana ye, mpona mwasi na ye. Abi oyo eza vie na yo te, nga no faut tozonga na cité vat, place tobanda bolingo na biso, on va construire notre vie là-bas, voilà. Boye kozonga cité verte? Kozonga cité verte, eze ma fils. Ekoya encore bolingo so ezongi, bolingo ekufaki soki elamuki, eyaka na vitesse moko, ntongo midi pokwa ti manga fo ebimaka. Imagine mpe nga na afia sauf na ya plaisir, nakutanisi na mongala, donc featuring wana c'est du manga fo ebimaka. Manga fo ebima ya mufudin. Donc c'est ça. Après, papa ekoya sur Kinshasa, il faut nakende Angola. Wala yo na cité verte na papa fiston, bolingo fou, mwana mpe mbala abotami. Voilà. Yaka bolo kaka. Papa ntango aye kozonga, ngai ok, lokola nango banda badémarche ya Kinshasa, nayaki kovanda epai ya grand frère na ngai na Monga Fulu na Kindele. Eta tosala mambaba ya voyage wana, corfils aza na libumu, s'il vous plaît, libumu. Nazwi nefia, toke Matadi, toyekuta na papa na Matadi. Tu étais décidé aussi okende kaka Angola? Ngo choix ezalaki te, ye moko fils abisanga no kende. Kabwe. Ayebisanga kende, eza papa na biso, abalanga te, fo banga akorésister te. So ezalaki abalaki nga nde akokaki korésister. Esali ke nakei na bandi badémarche et tout, mais en même temps zemi nga bi jamais papa ayebi te ke naa na zemi. Siko nga nakende Angola mpona kesala, abalaki nga te, akokaki korésister face à mon père te. Alors ntango nayekende wana na zemi ya corfis ya 3 mois, papa ayebi te. Na milobeli na osala nde nini? Nga na cousine na nga, asinga jamais na otanga komona ye te, ayesi ngai il faut elongwa nga. Zemi ya 3 mois? Il faut elongwa na bandi. Sans autorisation ya fiston? Ye kuta ayebi te. To na bandi menace, esimbi te. Toyoki na hôpital, mo médecin mo alobi ke non, ah, eza yango facile, ebima nango bien. Wana deja ntina na bandi omenace yango na 3 mois, ntina okoma 5 mois, wana tosalaka badémarche. Olukaka ebima. Médecin alobi en tout cas wana fo esenga fo obota. Oboti, tobomi comme azali prématuré. Topesi ye epa ba Croix Rouge bake ko ntango oyoki kaka bongo, namoni ondie naoboma mutu mpe na bomoi ngabi te, nabota. En tout cas nabota kuna mpe sikoyo lokwa mwana mpe akomprenaki donc no naninga naboma ye mpo nakende Angola, bizwa nzela Angola, totala makambo mpe Angola ekomi bloqué. Papa aye kozonga bino, natikeli yo mbongo, yo continue badémarche. Après olanda ngai, nazwi mbongo abi: ah, mais mbongo nakosala mpe kaleye titi, pourquoi ne pas rentrer à Kinshasa? Nde naye kozonga na nga Kinshasa. Wana ozalaka na Matadi? Oui, epa tante na nga, tante bébé. Naye kozonga Kinshasa ntango papa ayebi mpe te ndenge na bisikaki papa lokola mese po conseil azalaki te, conseil avoyageaki le temps babiki no avoyage, azozonga dans 6 mois. Nga après 6 mois nazozonga so Matadi mpo tocontinue place tosukaki. Ayebisi nga problème te. Nga na ye awa naye kobota Corfils de guerre. Ozongi pa fiston? Oui. Nazongi pa fiston. Fils abi: en tout cas nga mpe chaque jour prière nanga ezalaki kaka no mwana nakomela na libumu, akomela ti obota. Donc ti ezosala keno oyo elongola nga prière na eza keno alongwa te. Lokwa nga ya makila na nga, mwana mpe mwana alongwa. Eza te. Eza te. Nde après naye kobota Corfils. Et c'est dans lesquelles circonstances oyaki operdre papa bana na? Tokomaki nga na ye, tokomaki kobunda chaque jour. Premièrement koswana, baincompréhension ekomai makasi. Mobali so amoni ke akomi papa, bon, lui il se disait avant l'âge. Et puis deuxièmement oza aza na posa bomengo, alingaki azala nango, azalaki nango te. Mpo na ye ando mona yango ndeye ekomaki surcharge moko impossible, esalaki na ye kabwana na ye. Donc bando oyoka na su te? Toyoka susu te. Naye kokabwana na ye. Ntango naye kabwana na ye, naye kozwa sikoyo ndako na ngai ya liboso oyo ya Kindele, nakomofutela na petite sœur na nga na bana mibale. Tu débrouillé, obanda koteka, ozongelaka maniko friti to komema commerce mosusu? Même pas, nazongela maniko friti. Baéconomie oyo nazalaki nango déjà nanu ebande koyedenga po tolia. Lokola nazalaki na petite sœur, ndako ezalaki ya 15 $. Le 15 $, tondo osangisa nga na ye 7.5 7.5. Et à part ça, loko ye yaki na fiancé. Fiancé bazalaka pembeni na biso, c'est un débrouillard de tozalaki na biso. Tozalaki bien. Une année après, wana sikoyo ye akomoluka tozongana. Copine nanga Barcelone apesi yo mbote. Ye bango baassista na bitumba na répétition, mobali azoyoluka o po abeto kaka po mosala maboki de mpo na ye nde mosala maboko okóma na mibali. Ah, mwa mwasi na koperdre ka na buzoba boye. Parce que olaloba nake no mwasi nana mposo tozongana, akoloba vérité wana te. Moluki so nono aluka bana. Oh, yo oluka bana na ngai na répétition, oyebi esika bana no bazalaka na ndako nafutelaka. Voilà, Barcelone baassista na mwa baguerre wana na répétition ya président Delta Force. Après je me suis dit nga: ah, papa bana ngo nde ye wana ti eza na mobali moko ta olinga nga et puis olinga bana makasi koleka fiston. Il est en vie, ana pose aoréclame bana na ye et puis na mwasi na ye. Tant mieux, nazonga. Lokola nalobaki ke na obotaka na mobali moko, naboyi nabota mwana misato na mobali mosusu. Des fois nazonga mpa mobali na nga, so na continue kobota, na obota na ye. Nde toyezongana na Kaka na Cité Vert wana? Cité Verte, toye kozongana na Ebomba bino ya lupango wana? Makasi. Tala kuta ebimisela biso kutu na porte na biso. Voilà, naye kozonga na Cité Verte. Un dimanche, il était en bonne santé. Quand je dis bonne, bonne, un dimanche na banjo suka ya bilamba, ayebisi nga ke ayoki mutu pasi. Ngai ayebisi: ah, lokola ezalaki na juillet, lokola tobandi elanga boye, c'est que faut oattaquer déjà ya malaria. Ayebisi nga: ah ok, c'est bon, sombela bakisi. Nakei na pharmacie ya coin, nasombeli ye bakisi na biso tosombaka na kisi ya malaria, antibiotique, kisi ya fièvre, vitamine et tout. Ameli na ye mpe ayoki bien. Après, j'ai pas compris, abandi osanga baéloge. Nde ayebisa ngai eloba, ayebisa ngai: non, peu importe, ata oyoki ngai na fingi, ata oyoki ngai na beti yo, ngai na mongala, tozala monoko mabe ya ndenge na biso, mais kokanga so biloko te. Okenda ndenge okenda ye nani, otika ngai na souffra. Jour mosusu nabelaka makasi na 22 heures, fièvre, nazangaki kisi omela, nalalali na fièvre ntina ntongo. Mais tala sikoyo, nayoki kaka motu mpasi, oki osombeli nga kisi, omase mpo na masaki, omase ngai ediku, nayoki bien. Donc c'est que oza importante na vie na nga. Donc okanga su biloko te. Soki nga nafingi yo to nabeti yo, lokola mesala nga dia na monoko mabe, déplace toi ozeli, yebi nge nkanda na ngai eumelaka te. Après 30 minutes, 20 minutes, ozongi na yo, mais tokabwana susu te. Ngai: ah ok, c'est bon, pas de problème. Son frère abimaki, aye koya abino, frère azala soldat, abino nga naozonga na nga na côté ya aéroport. Après aketika grand frère na ye, ntango kozonga bisinga, ah, nayoki susu fièvre yango emati lisusu. Nga bisi, ah, c'est parce que kisi esalaki na makasi te. Yo mbala moko oke kotambola. Là, c'est vers 16 heures et après mpona respect ya papa bana nga, je ne peux pas tout relater, voilà. Tokomi 20 heures, courant ezalaki te, courant ekoya na biso. Tala télévision bisinga, courant ye nata maa Kalunga, totie ba CD et tout, totala théâtre. Nde aye koganga et tout, voilà, je peux pas tout dire. Nde locataire aye kozwa ye, amemi na mokongo. Nde locataire aye komemi, ntango amemi ye, nde mwana ye kutu Corfils avait 2 ans. Nde Corfils moto ayebisinga: "Maman, vous allez où? Papa est mort." De ye mwana nde neti so akompanaki yango comment. Et ti toyememi na hôpital, babino boyeli biso ebembe. Mais lelo eza pour une première fois nayamba yo et émission na biso bauta, nalingaka une façon mpe ya koéclaircir bato. Ngai nayoka lisolo ya liwa papa na yo epaka ya papa bana na yo, epai ya bato kaka ya bino, ya bato na bino, kaka ya monde na bino. On m'apprend que komba Barcelone nayeba te. C'est normal, toza na ye. On m'a dit que Cardozo aka ndoki et que ye moto alia papa bana na ye. C'est ce que j'ai écouté. Bayebisi nga, mais yo omonaka ye kaka boye, c'est une sorcière, ye moto aboma, alia papa bana na ye. Ah, ok, d'accord, c'est bien. Ok, avançons. Oh, c'est pas une réponse na nga te. Soki bon, fait, naleki mpona nini? Biti nini nalelaki ye, fiston? Naleki mpona zwa nini te? Yo pesanga réponse nde bato nabetelaki, soki naleki mpona te. Baloba na nga ke non, yo moto olia ye. Ndoki nyonso tu neti biso bandoki, nayebi biso so tolia motu, toliaki avec but na cause. Mais est ce que baliboso yoka lisolo to ngame? Amesa nango, nalala nango, nalamuka nango. Comme je viens de dire tout à l'heure, ya makambo mosusu nakoloba na télévision te sur la mort de Fiston Ngbanda, hein? Omoni nga, saki na nga, batianga elamba, moto akufa na kati, batianga elamba Fiston na famille ya Fiston, tu comprends? Fiston na morgue, elamba akufelaki, balongo na batie, babi olande. Omoni ye va tokunde, tolela na yo, hein? Jovens, koko na nga abaki na mokonzi, na mokonzi. Mais soki bato bakomi na baniveau baccusation wana, c'est que bandeki kosuspecte yo na Non, nabandi déjà koyebisa oke kobotama na ngai ezalaki compliqué. Donc ngai ntina okufa, les gens vont jaser. Nde batiaki elamba wana, ifale nalanda. Nde kosuspecte. Yango ifale nalanda mbala moko na mokonzi de ngai ntina okufa, bato banda kolobaka. Moi, je suis né comme ça, donc nabotama mpo bato balobaka mabe, c'est comme ça. Nazala na moto maboke te ntango fils akufaka. De un, moni ndako na ndova na Cité Verte, moto maboke moko tayebi, bayebi ndako na ngai na Kindele, na bamosusu bayebi ngai na Terminus na oyo foire. Donc moto maboke moko te ya kotala nga. Et puis makambo mosusu oyo ngai naza nango, oyo ya parcours ya nga na fiston, même kutu famille na nga, tu t'imagines une année oyo tokabwana na fiston. Mais olobi ke abanda kolanda na barépétition. Te, moi je parle de la maison. Ah, moto ayeba ndako na yo. Ndako po ayeba makambo. Répétition eza na problème te, bamoni kaka bete, bayebi ke nakabwanaka déjà. Répétition, baye komona fiston ntango ngai neti okabwani une année oyo nasalaki na Kindele, oyo tozalaki na ye te, voilà. Mais ntango naye kozongana na fiston, moto ayebaka na famille na nga, c'est ma petite sœur wana. Nde famille na ngai eyebelaki nazalaka na mobali, kombo na ye fiston wana, nde bayeba déjà. Mais kozongana, moto ayebaki ezalaki petite sœur na cousin propre ya fiston, Redi, cousin na ye mpe aza na Cité Verte, nde ayebaki kozongana. Donc moto akoyeba liwa ya fiston eza nga ye, entre parenthèse famille na ye, comprend? Donc soki ngam naboma ya fiston, nde nakufa kala kala ya kala, mpo batambola, batambolaka. Nasala 10 jours na mabele, nalala na carreau wana avant ya bima. Batamboli, bake koluka oyo asali bongo, alanda e oyo asalaki mpe alandaki. Après kokufa ya fiston, un mois, moto yango mpe akufaka. Donc ça n'a rien à voir na nga, au contraire, esika aza kuta opambola nga mpo napesa bana na ye standing oyo. Très bien. Donc soki vraiment nazalaki ata na mwa oyo, Vincent, il était le père. Bofonga na yango toconjugue na passé te, c'est le père de mes enfants. Donc lelo oyo Corfis abenga nga maman, ça me réjouit, c'est grâce à lui, tu comprends? Donc mobali, quand je dis mobali na nga, donc c'est à dire soki azalaki vivant, nakobeta nde obeta nga na monoko ne ya mabe ya bangala ya bangwande na nga nazala na ye, tu comprends ça? Nabeteli yo parcours pour comprendre azwaki nga esika nini, nasacrifiaka nini mpo nazala na ye. Donc je l'aimais. Lelo nde nakoloba mobali oyo naza ne lelo nde alongolanga mpasi ya fiston. Tokoya wana. Okomi na théâtre, euti wapi na vie na yo? Théâtre euti ntango tokabwanaki nde na une année. C'est vrai que nasotaki ndako na nde ofutela moto asalaki nasala théâtre, c'est ma petite sœur Christelle nde ayebisanga kovanda boye, ovama oluka te loo moko boye ose distraire. Fallait nabanda koprésente baémission na télévision. Nameki kobengama bato bachaîne mosusu, mais avant oleka, il faut tatami. Nga sikoyo nauti na badéception, papa bana nga tokabwani, yo samba batatami esimbaki te. Et du coup nde Christian Tanjo olono asala maboke, abengaki mpe bagroupe mosusu oyo mpe lelo nakoma mpe kojouer. Esengaki bacondition, faut pesa ba 40 $, bakiti biso tofuta na ndako ya 15 $, esanga soki ba 40 $ ya droit d'adhésion oyo eza mpe normal. Oui, faut afutisa bongo na biso kutu Barcelone, bana tu baya kokota, faut bafuta mbo mpo bakoma bagrande star, ntango so babosana Barça. Il faut donner pour recevoir. Voilà. Esali ke epai ya Delta Force, recrutement ezalaki ofele. Abi ah yaya, mpo nokende na groupe te wana, parce que Delta Force aza Delta na RTGA. Voilà nde sikoyo nakomaki kosala maboke. Nde obandi yango, oyebi yango te, osala yango? Nayebi yango te. Mfuma liboso apesinga kiaku kiaku na balakine ebele, mais bapesi oka charge. Après ça naye mona. Ntango ozonganaki na papa fiston, okataki? Na kati. Oyo koreprendre yango? Na 2016. Ntango papa na 2014. Après 2 ans nde oyo kozonga sur théâtre. Pourquoi fallait ozongela yango kaka? Omonaki elo mosusu osala te na moment? Te, théâtre eza na goût nango. Ekotaki yo déjà eloko yango? Kokota kutu, c'est trop dire, mais eya na goût nango. Misala eza ebele oyo tokoki kosala. Nakoki mpe koteka, mais ntango naoteka, ta mosusu na mesa na nga moko, na kiti navandi nga moko, naozela baclient. Mais maboke nakekutana, nakutani na Vie de Loin, nakutani na Modero, nakutani na Mayonnaise, nakutani na Coquette, Prisca, Barcelone, toseki. C'est-à-dire non seulement na travailler, mais na se déstresser de la minute wana. Bacollègue nanga bakoma lokwa appui mpo bando osoutenir nga. Moment oyo nazalaki na tournage na oseka, mais so nazongi na ndako nakelela. Voilà, mais après, voilà. Et comment intégra, c'est-à-dire comment on s'est positionné dans le monde des théâtre? Tu peux nous parler de tes débuts? C'était facile pour la Cardozo? Bien. Non, au début, c'était. Et bayamba yo nini na monde en fait? Bon, na monde bato bayamba na moi bien, mais la groupe ne bato bayamba moi bien te quoi. La groupe à Delta Force. Ça na nga va toyebi ba fimi quoi, Delta Force. Eh ba fimi ko bazala na groupe wana eh. Eh fimi ko pena mwana mokonzi. Soki ayebisi président boye eh nayebi kutu moko bazalaki na mwa baguerre d'esprit moko boye, moto anda okota mwa babitumba na ezalaki Barça, po Barça Barça deja motu de esalaka deja bien te, awuta deja na monde, deja azala deja na nzonzing. Sikoyo ye ntango aye koya, babiloko mosusu ekende te te, président ya eloko te. Mais siko ngai banda na banda bayebi ke osalanga mabe, osalanga malamu, natalaka na miso eno osukelanga na motema mama ya miso. Et après moto aye koya na nga sikoyo na nzonzinga ezalaki Momsi Suzi Bantu Angela Wata Nzambe, mwasi azanga lisumu. Ye moto amema wana? Ye moto azwanga pa Delta Force na film moko tozosala. Mais c'est pas que oleka na groupe ya papa nani oyo akufa, nani, Kadiombo? Oleka na groupe na ye te? Nakoma. Ok. Mam Suzi Bantu nde moto aye koya na nga sikoyo na Boyebana ne wapi po amemo na? Na groupe Delta Force. Delta invitaki, azalaki invité. Najouaki mwana ye, asepeli sikoyo na jeu wana, abi mwana akoki soka kaka na télévision te, akota na YouTube. Nde sikoyo akozwa nga ye nanga mpo baya mayo ya Mode, président Batista ya Lumusu, botiela nga mwana nga mama Amilo. So bosali film, botiela o mwana ngai, o mwana nga kutu mamsa nde bakenda ajoua na groupe na nga, mwana nga botiaka ye. Et puis ezalaki na accord ya Delta Force, abe zwa ye po asengaki. Voilà, yango naye koya groupe ya papa ya président Kadiombo, baye kovandisa Delta na RTGA, basuspendre ye. Nde Delta alobi: en tout cas nga na oleka lisusu te, oyo amoni ki aza na posa atrace chemin na ye, il est temps. Nde sikoyo naye kokende, natala bango mpe na télévision, naye kokende na groupe ya président Kadiombo. Président Kadiombo tando oya te, ezalaki Sam tando pesa so barépétition, azalaki lokola président. Le jour président Kadiombo aye koassiste biso na répétition, asanti ke mo mwana oyo apart maboke nakoutilize na mambo ebele, aye komeka biso baacteur na ye na batexte. Fallait tosala film moko ya français. Apesi na moto rôle te, ma bino yokanga ata mwa 4 5 6 page oyo mpe kanga, et puis ntango bokoya tosala répétition. Ntango toye kosala répétition pour nakangaka très bien, na jouer bien abe. En tout cas, dorénavant yo film ya français, lingala lisusu te. Donc nga mpena président Kadiombo nanoki répétition, ngai na collègue na nga Neige ya président Caleb, tondokende ti en vrac, toke répété na ndako ya président Kadiombo de bafilme ya français tosala na président Kadiombo, de borépété borépété. Après akoya koprogramme jour ya nani ya tournage. Ti mpe komaki mama bolingo. Na nakopaka Diombo. Na nani? Batonga yo trop. Jovens, nga nakofanda jamais na mobali bake so nga afanda mobali fo aza mobali na nga. O omoni neti yo nabokoka deux fois, trois fois, kutu nake kutu na mosika yo na baminiature, bafilme ebele otyaka Cardoso, balobaki nini na bacommentaire? Bokoma kobima. Oh. Ngai eza nga cope na ngai, ngai so naa na mobali naza na chaleur, ngai so nava na et puis so na joue na mobali fa ngai na chaleur. Nakoya nango chaleur wana eza. Nakoya nango, mais à quel moment to na film nini Cardozo to na eloko nini esalaki lelo yo moko osentir ke, parce que obandoko ye yano baobenga ya kobenga yaka nano osala de tableau, mais à quel moment osantaki mpena keno te na ye? Te, nayaki mpenza na film ya président Cédric Mokina Dacosta, le coach. Cédric Mokina Dacosta, le coach. Toujours, monsieur le député. Ozalaka mpe actrice na ye? Moment tokoma. Ok. Na akomelaki Coquette film mo boye. Nabosani nde nkombo nango, titre nango. Na film wana président apesaka ngai rôle, naye najouaki. En fait, président Cédric amonaki ngai epa Fatou Kayembe, po mafa banda otianga bafilme. Ntango Cédric amoni ngai epai ya Fatou Kayembe, ndabi moto akojoue camarade ya cousine ya Coquette eza mwa mwasi oyo, nde azwaka numéro na nga. Pour une première fois bokutana? Oui, pour une première fois. Azwi numéro na ngai, baye kobenga ngai mpe pa Coquette, naye kointervenir na film wana. Film wana na film na 2017 18, yango nde epesanga mbongo ya fête, nafetela yango, nasombela bana bilamba. Nabengaka ye kutu na ye président, en tout cas pesanga numéro na Orange, banatindelo mbongo. Ayesinga mpo ya nini? Babi te, tala tala tala, bi te, eza yo mpo ya nde oyebisanga déjà oza une grande star. Kotala lelo te, tala ata 2 ans, 3 ans plus tard. Parce que je l'avoue, nga mpe moto aloba abetelanga lisolo na yo eza Dacosta, que c'est une bonne actrice. Ye kuta asepelaka te nde ozosala bagagi, azomona yo na bafilme. Te, soki asepelaka mpena permeta mpo azolanga. Wapi ko ayebisanga nanga bi en fait abaki koza na niveau bagagi te. Liboso akanisaka bongo, aye comprendre que non, na niveau gag na ya film eza ngai na kara nyonso esangani wana eza. Mais toloba mpe ke bagagi mpe efula yo. Makasi. Esala mpena ke kombo na yo emata makasi. Makasi, ntango naye kose décider de ne pas seulement jouer mais d'écrire et de diriger. De ntango nakomi kokoma, nakomi kodirige bagag, nde yango mpena esalaki nga, parce que yo kozwa cope ya bagag, okokoma te, oza obligé obenga nga. Donc ata oza na posa te ke no Cardo oza jouer, mais aya ata po adirige, voilà. Bapotentialité emataki. Mille esprit euta wapi, kombo wana Mille esprit? Difficile à comprendre, impossible à gérer. Yango oinvokaka yango so olingo banda scène? Oui. Parce que bato ojouaka na bango, j'ai reçu des rapports que soki bapesi action, faut kotia mille esprit. Nzambe bakoko. Ok, question mosusu. Wana masolo ya lumusu. Te, ya mort. Mingi yala baobeko ndoki. Nandima yango. Celui qui s'explique s'accuse, nandima yango. Est-ce que faut oyebisa biso mille esprit eza nini, eza nani, oevokaka nani? Parce que oinvokaka na pleine. Kasi moto na invokaka na oyebisa nde ye kutu alingaka te balobela ye. Mpo ngai nayokaki okenda. Yo lobi mort mort, mais nga na kombo ya Lumusu. Ya Lumusu, ok. Na ba ya Lumusu. Tala ba bénédiction banganga. Lobi ba bakise dingwe. T'inquiète ozawa, malembe malembe. Te mais soko expliquer biso te ba Na ko expliquer te. Voilà. Eza pena spiritualité na. C'est spiritualité. Bonganga. Oui. Qui c'est en théâtre? Eza makasi. Ngamu na simba nzungu. Dozo. Qui a bien? Avançons. Moneke makambo motu na tuni yo répondre nga. Mais toi tomi kaka mille esprit, okomi olukela nga ba. Kasi yango nayebisi yo te, je suis difficile à comprendre et puis impossible à gérer. Yamba Yesu ko tika biloko wana. Koloba ne avo banda scène olobi Jésus. Non banda lobi. Balinga ba Nzambe alinga kotanga komoni pamba te hein. Mille esprit na linga. Celui qui a vu le père, le fils a vu le père. Mais tu sais que des fois comment déranger ba nous joueur na bango. Yango wana ti gouvernement mal à l'aise. Yango wana. Bandeko bazalaka na losambo obelela ya baya kojue na yo. Basambela makasi. Soki te. Obelelaka nani na scène akitaka wana. Ah, Nzambe na ngai. Mon pasteur Pétage Denis Lessi Wumela. Cardozo, tu as parlé d'un nom, il y a mutu moko oyo je n'aimerais pas que eleka boye sinon baloba na ngai Vincent osali émission ya bolakisi ke yo oza moto ya Cardozo bomesana tout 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 et osala mpenza kitoko te so naleki yango. Comme je le disais tout à l'heure, Dacosta, notre honorable futur député ya mboka na biso, aza na ba critères tout ezosala mpenza ke faut aza na place wana. Ah ouais. J'étais connu na télévision, mais la personne qui a fait que n'a approché physiquement, c'est Cardo, c'est Dacosta. Mais dernièrement, on a vu des publications na internet. Que? Aux autres, trouble na foyer na ye. Na ça. Tant na biso autres trouble na foyer ndenge. Funa ba trouble wana ndenge ni ntango mosusu na joueur mabe. Non. Ntango mosusu biloko nalataka na scène. Non, boza. Ata na télévision ba sepela te. Tant ba doza semeuse de trouble oza benga bino ba nani ba. Business de couple. Po na sala nini? Bimaka na Dacosta. Wana balobaki wana nini émission? Natali ba live ebele eleki na télévision. Je vois dans ba chaîne ebele. On parle d'une relation secrète ya Cardozo na Dacosta. Bo secrète ndeni bato bayebi yango déjà soza secrète. Eloko ya secrète c'est-à-dire que bato bayebi mwasi ya Dacosta, mama na biso auti kobala. Moto moko tapesi ndisa alobi ke ndenge bino mbale bozalaka komona d'abord que yo ozalaki na mariage wana te na fête wana, ça disait tout. Bon, lokola nga na natali ba émission te, disons que j'ai une relation avec Cédric Mukina. Natala na ba émission, so natali ba émission naza na réponse. Avançons. Oui, ba danda ko opesi osali mabe. Nasali ndeni? Te faut pesa pena réponse. Te non pesa réponse nini? Téléphone eza. Ah, OK. Téléphone eza. Dakisa. Faut na mon émission, bongo na moni te na pour répondre na mamu na yebi te. Yebi te. Nimbisaka na nga songi songi internet. Non, t'inquiète. Azaka na nga songi songi. Natindaki, natiaki liango quelque part, natindelaki mutu po voilà, moni yango. Voilà. Moni même les bacheo. Cardozo et Dacosta, relations secrètes exposées, ba publier bango, ba vérité bimi ya somme. Na mona lo mota. Na yoka te, na mona pete et puis zo et mona ki za loso loso et puis zo cracher. Ou be fait mille esprit to neni. Ponga na mona makambo. Bino bo mona te. De na mona eloko te, na moni loso loso za. Oye qu'il faut pas porter nani cameraman na chaîne au plainte. Hein? Comment image ko za flou et puis ezo cracher. Nanga loba na yo de quoi. Zo crache. Mille, faut-il que mille esprit. Na mona te. Ebimi. Matisa nanu volume tam son yoka mata. Voilà donc non répondre c'est vraiment nga mona tali na moni et puis quelle est la relation que vous avez avec Dacosta? Si je peux résumer question na ngai. Oh nga naza na Manienne. Je suis à Manienne donc naza actrice ya Delta Force, actrice ya Cédric Mokina le coach Dacosta. Babi que créer ba trouble trop na internet eh. Na monde na bino théâtre. Na sali nini? Nga mono yeba ba trouble ngote mino yoka kapa bato. Masala nga Canada. Nani wana? C'est Mbote. Marquis. Ah, the killer. Ici Marquis Mbote. Mwana mbalo ya luka ba pro ba créer ba problème. Asalani. Napesi pe la duchesse Mbote. Mike, président la duchesse. Voilà. Tokosala nani Zawadi de Kanko, président Salozonga. Voilà. Ça va? Tokos. Côté pas musique, bazotia désordre. Obi liboso désordre, mo olobi eloko te. Musique so nani lisusu? Ah, ah, ah. Nga mpenza funa tuna koko asalanga nini ntango akenda na mboka eh. Musique nasala nini? Matanga Wilo, bossé, bossé programme. Non, tu sais programme, mais c'est pour bientôt. Ok. Ouais, c'est pour bientôt. Na organisation ya bactère nde bakenda koyamba Wata, yo moto ozalaki lokola moto azalaki koorganize makambo wana? Non, organisateur na kati ya organisation, président ya organisation ezalaki Modero Totokani. Na Wata mpe bozalaka vraiment namonaka bino ya na leki makasi ya makasi. Na bina file mpe ya na leki ya makasi. Oh, ya bina file osengi mpo wani te na bi full boss osisaki kombo te full boss. Mais je profite aussi pour na signaler na batutu ba monde ya cinéma, parce que na monaki bato bameko loba loba na ba groupe, rassurez-vous que liwa etangama mpona mututu mutu na mutu aza ndenge na akufelaka bamisuka nde toza bomwana dans 30 minutes par okufa. Donc liwa eza eyaka na baforme ebele. Ndeko na biso Awilo, que son âme repose en paix, en paix plutôt. Ouais. Donc ekanamaki liwa na ezala bongo, mais rassurez-vous que Héritier Watanabe moto na Tembe Gogan azwi mpena bacharge na ye ndenge esengeli. Merci na Héritier Watanabe mpona acte makasi osali, vraiment merci na yo et Nzambe azongisa ebele, parce que ozalaka déjà motu ya bato. Donc voilà, Cardozo. Ouais. Okoyamba Yesu mokolo nini? Osambela wapi? Sous l'abri du très haut, ya pasteur Frida Barouti, mon père spirituel. Entre parenthèses, mille esprits. Voilà. Lelo bato baotala biso na télévision, c'est vrai, ça, ces journées, tu es en train de faire rire un peu bato. Mais aujourd'hui, tu es venu dans le monde morobo, okutaki déjà bato baza. Ba kombo c'est fanda. Mais tu es venu, tu t'es imposé, lelo kombo ya Cardozo, oza na fanatique na Kinshasa, na Liban na mboka. C'est quoi ton secret? Qu'est-ce que tu as fait pour causer lelo? Parce que lelo, objectif émission na bauta ezalaka te obeta lisolo. Non, tant ozobeta, bandeko baza ba fanatique, baza ba bazo comme modèle. Batalaka mpe kete Cardozo yango asouffra, abandaka boye te, ayeka bo akuti nyonso eza rose, ela ya koleka mpe betape ebele. Mais oyo koyebisa lelo na bandeko bakolinga un jour bazala kwa Cardozo, nini bakosala na monde na bino théâtre? Discipline, travail na losambo. Jovens, moi je travaille dur. After yo, je salue la présence ya Dynastie Mobimba, entre autres na olongo ete bayebisango okita groupe wana. Ah, ok. Oyiki mpo nayeba masolo mingi mpe namondi yana lokuta po bayebisanga mpena alongo akite kutu groupe ya Dynastie. Je salue la présence ya Dynastie, naomona Aminata son père, bameka baya jamais tokabwana eyenga. Ah, et comme toi, il n'y a pas deux. Jérémy Chabani et Gatouzo, Fanny Katalea. Jérémy Otangi? Chabani déjà natangaki. Okay. Fanny Katalea, Gatouzo, Mabidi. Mabidi, ye wana grand frère na ngai, Changa na biso ye wana. Donc voilà, Dynastie yango wana pesi bango mbote. C'est quoi en fait ce concept là bosala ya Dynastie? Ezalaka nini en fait? C'est quoi la vision? Vision ezala toke musika. Bosoutenaka. On se soutient comme pas possible. Chaîne na yo ya moninga bosali lokwa. Biso siko Dynastie eza te ke non tosangani lisanga moko boye toyepa na yo tojoue ofele ye po yepa na biso joue ofele te. Biso tofutanaka. Donc nga so nabengisi Mabidi eyenga Aminata na chaîne na nga na ofuta ye. Donc Aminata biso abengisi nga eyenga biso tofutanaka. Okay. Hey, et puis nde eza wana ata moto ya Dynastie neti nga so nake joue na chaîne ya eyenga ata nasali tableau moko afutanga mbongo ya ba 5 gag na nga ata nasali gag moko ndenge moko mpe na Aminata Jérémy Mabidi, nani Exaucé et puis Gatouzo na nani. Voilà, biso toya bongo de yango mona eza mwa mpasi mpo tokabwana po motu moko to ayosala mosala ofele. À moins que ezala sentiment na ngai obisangi dozona nango te. Fuitane baaudio, tout ça, banini, Jérémie. Nayebi yango te, nayebi yango te, ezali na dynastie te, nayebi yango te. Mais oyo ebimaki, Jérémie alela, alobi ke nde nayoka kaka ke ezalaka na lokola oyokaka kaka eya Jérémie te, donc ça vaut pas la peine. Obanga koaffirme te, faut loba kaka toyokaki. Okopesa nga na koya kopesa explication soki oyebisi nga ke dynastie signé eyaki na groupe na bino. Ke nini? Bopubliaki ye, eyaki Eyenga. Eyenga sala nini? Ye mutu apanzaki bodio ya Jérémie. Nani aza na preuve? J'ai toujours dit, moni makambo okoki comprendre te, koluka oyeba te. Ngai moto akoyela nga preuve, ayebisi nga ke non, ok, ba audio yango oyo Eyenga moto atindela ye nga wana, nga na oya kosala émission. Mais tant que bandaki kosoupçonne Eyenga, ngai naloba yango toujours na télévision, soki publication wana eza ya dynastie te, tokocontinue question mosusu. Secret na yo oyo obi tozopesa. Comme j'avais dit, nalobaki discipline, travail, patience na Nzambe. Cardozo oyo lelo mpenza tobomoni boye, Cardozo wana na bandaki kokozwa bilamba pepe kale, ngai na nzoto ya Marie Paul na diminuer mpona ya tournage. Cardozo andobeta makolo de ma vivana ti commune ya Ngaba, mpo wana na 250 francs fo nafuta 100 francs de commune ya Ngaba ti rond point Ngaba, et puis rond point Ngaba ti Kindele 150. Voilà, Cardozo oyo bomona lelo eza Cardozo azalaki soki avandi boya na 500 francs, asombi sucre, asombi lipa, asombi café, asali na bana na ye, bameli, balali. Lobi eza ya Nzambe. J'ai peiné, ngai nakenda na zamba ya CNPP, na zamba ya CNPP, nafukami na nzamba, naolela, nazoyebisa Nzambe: ezongiselanga fiston, ezongiselanga fiston. Mais ntango moto ya liboma azalaki motakala, alandanga mbangu après prière, eh, mais moto ya liboma ya CNPP aza nu, alandanga mbangu. Na milobeli: Nzambe alinga biloko ya boye te. Siko soki aviole nga, le pasi na nzala oza nango, na pasi su ya viol. Siko moto ya liboma tikela ozemi, obota nani? Siko moto ya liboma viole. Imagine, siko moto ya liboma viole oyo etombe siko 13 heures wana, ameli kisi ne te, asala na conscience ya bato ya maboma, tu vois. Donc c'est ça. Donc nauti na galère, yango nakomi oyo nani kutu nakomi te, oyo eza en voie, naokende nde. Théâtre ememeli yo nini? Nini théâtre? Une famille artistique, yango wana eza important, deuxième famille artistique. Non, quand tu viens de parler, mututu aza na ne olobi lisolo beti, on peut dire que lelo théâtre esala mpe que moi chaque jour nzungu emataka likolo ya moto. Te, wana nabetela yango lisolo te, yango eza important te. Ya makasi eza famille artistique nano, wana ezalaka important te yaya, wana important te, famille nano. Babien matériel oyo théâtre epesanga, nalobela yango na télévision te. Cardozo aza kotungisa. Cardozo azalaki makambo na ye azalaka mwa compliqué du point de vue ya famille. Ozalaka bongo ti lelo to lelo? Je suis toujours comme ça. Mais famille bayebi quand même place ovanda? Bayebi très bien. Ah, okay. Nakendaka. Comment va papa siko? Papa aza bien? Il va très bien. Je sali na mwasi ne mama Philo, mais mes condoléances, maman na biso auti perdre petit frère na ye na Matete. Baza très bien. Il est fier de toi, papa l'air. Trop même, yebisa la télévision bi boya kotala mwana nga star. Voilà, trop fier. Oncle na biso mpe si sikoyo ye mpe azalaka fier na yo? Trop fier. Le jour nakendaka, apesanga mapamboli, abi: je le savais, oyo eza importe, eza classe oyo natangisa oyo, yango wana omemi na maboke. Soki orupaki kaka, ezalaki idiote na maboke, yango osanga mpasi. Nani okodédie carrière na yo? Trois personnes. Nzambe, président Delta Force, Cédric Mukinya, le coach. Avançons. Honorable. Futur honorable. Futur. Ouais. Nzambe déjà to comprendre, Delta Force mpe to comprendre. Bodakosaka mpo aloba noke yo nazomona yo. C'est mon président. Ntango olongwa pa, olongwa na epai ya nani, epai basamini, oyaka na groupe ya Costa? Non, ngai na epai ya Kadiombo nalongwa te. Kadiombo nde akufa. Nga nazalaki utiliser beaucoup plus na bandeli na Sami tono sa théâtre télévision, mais tant Kadiombo etalaka na groupe na ye moko mpona oya rare abi yo fo bafilm français. Donc soki akufaki te, ndeti sikoyo nasala bafilm français na ye. Voilà. À quel moment il groupe Dacosta? Ntango naye kosala film wana, nayebisi yo wana, abi non, yo fo na encadre oyo lisusu, mais napesaki ye condition, à condition que ondima nazala pa Delta Force et puis mpa na yo. Donc sikoyo naza na groupe Delta Force mpe na groupe Amani, na deux groupes. Na répétition koto, répétition koto. Rare répétition mo rare, mais makambo oyo apa répétition mamba groupe nazalaka. Le président Balaki. Bon, nous sommes arrivés à la fin de cette émission, chers amis téléspectateurs. Ok, aussi question. Ah, obanga, c'est mis l'esprit, hein. Okokosi sa question. Bandaki boka ata mosusu boka va monsieur banda na bi président Balaki oyaka mariage. Mais nayaki mariage te, yango oyo nani yango ayebi te ke ngai nazalaki na nini, nasalaki accident. Nani ayebi te? Pendant ke bino bofete, bolia soso, bomela masanga, moi j'étais dans ma chambre na likolo na bande. Soki oyebisanga na okende bande na la gomme, nakende fete na la gomme qui et puis c'est là que tourne. Quand je conduisais, likolo nange ezovimba, bato bando tourne, bando mwana nde likolo nde ovimba, parce que fallait nakende fete na likolo tengu tengu, parce que soki naye fete wana esili, mba moko fete mosusu ezala te. Non, j'étais souffrante, c'est normal que je m'absente. Nake fete ya nzau te, boloba pourquoi bolobi te ke fete ya nzau ezalaki et puis à quelques mètres de chez moi, c'était à Lemba. Nake te, bato bolobi te ke fete ya nani, ya nzau ke te na fete ya, c'est-à-dire moto ya dynastie, mon pote oyo ayebi bitumba nyonso ya dos azala wana ya eyenga, nakenda te. Problème na biso ezaka interprétation. Moi, j'ai toujours dit, là je regarde la caméra, peu importe ce que vous allez dire sur moi, ne pensez même pas, ne songez même pas. Moi Cardozo, mille esprits, mama propre, mama soin, Kingakati jikaka, je viendrai mpona koriposter nada. Et puis ndenge naka koriposter te, vie eza te mpona bangaka, c'est mon éducation. Nga nakola solitaire et non solidaire. Nakola nga moko, c'est-à-dire nazalaka enfermé. La raison pour laquelle Daril ayaki kala, tuna Daril, so nga na tovandi na salon, tosololi lalu masa de moi maleba lalu kolo bar na bahotel. Mikolo akoma mpe kolo baflat, so botuni baflat, anoesani baflat, anoesani barestaurant, aye bakombo wana nyonso. Ayaki, tuna so tovandaki yo moko, oye na salon na nga, osali combien de minutes tovandi nyonso, tosololi. Je suis comme ça. De quand tu es chez moi, soki naa na chambre, soki naa te, ondima soki naa na ndako, soki naa na chambre, je suis comme ça. Nakola nga nakomi koloba na maboke na théâtre. Nga nakola koya na porte na biso, ofingi nga, na oloba eloko te, sauf ke na bomona ezalaki ofingi nga, na oloba eloko te, mais nakokanela yo. So tokutani, tobundi yo makasi, obeti nga, soki te nga nabeti yo, mais neti boye nakokanela yo, nayebi nde nakanelaka, je réponds na silence. Mais attention, vomi moto alobaka na moto aloba te, mpo oyo azorépondre na silence, boyebi te akosala nini. Bafani oyo balandaka nga bayeba nga un na maboke, bayebi nga na bagagi. Nga nabima na émission te ese ta natangeli soki non nabima na émission, non, nga nabima na maboke. Donc eloko nakomemelaka fanatique eyaka maboke, eza émission te, eza live te. Mais si soki yo éternel image na nga, c'est bien bon, liberté d'expression, toi na démocratie, mais moi je vais agir, mais en silence. C'est comme ça que je suis. Donc tolongoli, c'était en blaguant, mais je voulais vraiment que tolongoli eloko wana ya Dacosta. Donc bato bamonango lokola mwa raison, bomoni ke lelo alakisi ke azalaki na pota. Je me souviens ndenge ezalaka na tournage na ngai ya poto, ozoka ezalaka tournage na ngai te. Oyebi apeke na zoka. Tournage na ngai moko boye. Balobela mpe mama ngana, oyebi ngano mpe fa balobela biso ya vie mponi sikoyo ngano balobela mama ngana yo te. Nazoka mpe oyo nazoka na genou, oyo na glissar na venu elandi biso. Na glissar, ah, oyo baloba babakeli yo mbasu, mbasu soki accident na motuka ezalaki na glissar na makolo. Voilà, donc en tout cas Cardozo, kosolano eza elengi trop, on a passé une très belle émission. Mais message ya suka eza nini mpona bato oyo bamitungisaka des fois bayokaka makambo na yo ndenge? Heureusement yo moposo anticiper nga, mais qu'est-ce que tu peux dire à tes fans oyo batali biso lelo, peut-être parce que c'est dans les rares cas to baretrouveront na bémission? Voilà, nde bomesana bamelo na bino sango, bocontinue koyoka. Soki vraiment oza vrai fan ya Cardozo, il faut agir ndenge na agisaka, c'est-à-dire en silence. J'ai une tête d'acier. J'ai des nerfs solides. Donc inébranlable, nga nakokweyaka te, nakosikombaka te mpona nouvelle moko to soki mpona insulte, non. Donc je resterai Cardozo jusqu'à ce que Nzambe akodécide na zolo na ngai etala likolo. Donc restez scotché, branché na La Voix du Peuple, bosabonner massivement. Et puis na chaîne na yo. Bopartager, bolike. Yango nde eza apport na bino epai ya Vincent Chuluzi Cardozo officiel est là. Bébé aza, bébé aza. Donc bo aimer, bo partager, bo s'abonner na Cardozo officiel. Donc mama malamu ya ebele tobongiseli bino na 2023. Ce n'est pas pour rien Nzambe apesaki biso lisusu pema mpo tokota. Donc tozalaki na Awilo. Awilo ye wana, Awilo alingi akota na biso 2023, mais Nzambe abengi ye na mboka na ye. Donc lokola biso toza na pema, soki tozalaka na makambo ya kopesa bino, donc bozala scotché, bolemba biso te. Tomemela bino makambo bino bolingaka. Donc bomipesa beaucoup plus te na balesondi, yango eza important te. Oyo eza important eza maboke, mosala tomemela bino, voilà. Voilà, bambote opesi na banani? Voilà, je salue la Casa de Dozo wana, naomona Pilove de Sadozo, de Grâce Nyoka Lese, Lili Mbenza, Hermione Maungu, Ornemuse Queen B. Napesi bino bambote, Labrine Mutanduskin, mama bana mibali nabela. Napesi dynastie mobimba mbote. Napesi Barcelone, napesi Coquette Sasa, napesi Priska Kanu, Shipi Mimika Bongo, c'est-à-dire baartiste nyonso, bacomédien, tout. Nalingaka bino na ya libanda, ya nanga Meta Mpinga, Amanda Feza, Domaze, ma grande sœur, bino nyonso tout, Fifi Miel, napesi bino bambote. Là je vois mon président Hans Luzolo, président La Duchesse, président nanga Kader, boza ebele bino tout, président Duche, nalingaka bino mingi. J'ai dit bonne année, bonne année na maman Suzy Bantu, bonne année na président Delta Force, bonne année na président Dacosta Mokina Cédric, le coach, bonne année na Yamode, Yamayo, Yalumusu, napesi yo ah, osali nini te, ah, kitoko ya Lumusu. Nayoki ya Lumusu. Napesi yo babonanie na famille na nga mobimba, napesi bino tu babonanie tellement nombreux. Napesi mama Bisi Mondele, mama Bisi Mondele, napesi yo babonane. Napesi Pati Beyoko. Pesa Mirma. Nabosani nani? Mirma, obosani Mirma. Nayoki te. Obosani Mirma. Nabi ya ezela nano te, ezela nano. Tobandi émission bien, oloba vo eyokana, ekomi kaka na ntango ya suka, opesanga bakomba bato baza important, nabwaka vo nokomo crache. Donc oh, tutu oyo bayebi nga, napesi bino bambote. Donc bozwa babisous ya bino en gros, en gros, en gros. Moi la Dozo, mama propre, mama soin, mille esprit, messi na bango, capo de l'équipe, la troublante, la fille qui dérange, Jikaka Kingakati, fille à soif na plaisir, fille catholique, maman présidente des immatures, napesi bino biso vona ebimisi. Nabi obwaki bato tu, voilà nge ebimi. Ebimi, oyebi osala mabe. Oza seke, oyokanga bien. En tout cas nayoki kitoko, nandoyoko nde bien, surtout nayoki kitoko. Opesi la Dona mbote te? Grâce la Dona, napesi yo mbote esika ozali, la star Grâce la Dona, napesi yo mbote esika ozali. Bakisa lisusu. Merci Cardozo. Te, obakisa te, vona ebimi, vie. Nabakisa? Bakisa, vo ebimi. Mirma. Obi? Mirma. Nabi nani vie osala na nko, soko bandi bien mpo nzo cracher, osala na nko, vie. Chers amis téléspectateurs, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était un plaisir. Yawe que vous avez belé. Comprenez que nous avons reçu actrice ya mboka na biso, notre comédienne Cardozo Barcelone. Ngana Barcelone tokokana. Barcelone bana monoko na nga Cardozo. Ngana Barcelone ezala bongo. Cardozo, mille esprits. Je pense que vous suite à découvrir et puis à relever tout ce qui concerne sa vie. Oui, ça moi, ma solo de na balabala, mais aujourd'hui, tozwi courage ya komemela baquestion mpo ozwa baéclaircissement. Continuer à consommer nos films na badifférentes chaînes botalaka. Merci na bandeko tu botali biso. Bango eza yo Dari Dewantesa mpona prise de vue. Tomonani prochainement. Merci, bye. C'est vrai que la classe est la différence, mais cette fois-ci, la classe en chair et en os à votre disposition. Et c'est là à travers le Flat Hotel Tenasia. Le Flat Hotel Tenasia met à votre disposition des appartements équipés de chambres et suites avec un confort moderne. Une salle de fête moderne pour toutes sortes de manifestations, anniversaires, fêtes de mariage, réunions et autres. Pour ceux qui adorent la restauration, il y a un restaurant VIP à votre disposition. Un night club pour les amoureux de l'ambiance responsable. Un service traiteur de renom. Et pour ceux qui adorent rouler en sécurité et en luxure, le Flat Hotel Tenasia met pour vous une location des véhicules des marques. Le Flat Hotel Tenasia se situe dans la commune de Lingwala sur l'avenue Kalembelembe numéro 256 à 2 minutes de l'avenue Libération ex 24 novembre. Le Flat Hotel Tenasia, la classe, la sécurité, l'assurance en chair et en os. Mbote na biso bandeko, ngai Docteur Pichu Tondele, naza pharmacien ya formation, nazwi formation na université ya Kinshasa na faculté ya pharmacie et puis nasali ba master na niveau ya université Marien Ngouabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro-ressources et puis préparation ya ba cosmétiques thérapeutique naturelle. Nazali ko œuvre na laboratoire CRMTA oyo ezali laboratoire médecine spécialisé na production ya ba phytomédicaments, c'est-à-dire ba kisi ya partir ya ba nzete na biso ya Congo. Ba kisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA et subir ba essais toxicologique et puis ba essais clinique oyo ezosala différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba études ebele et puis ba kisi oyo eza na CRMTA ezali homologué na ministère ya santé, c'est-à-dire eza na ba autorisation ya mise sur le marché na niveau ya mboka et puis libanda ya mboka. Ba kisi oyo tozo produire na CRMTA ekoki kokomama na n'importe quel médecin partout à travers le monde. Dans le laboratoire CRMTA, nous avons deux branches, branche cosmétique et puis branche médicaments. Dans la branche cosmétique, nous avons Dulci au collagène, pour ça, il y a un sérum, un savon, pour le traitement, il y a un tampon, un nduta, un ride, un poche et puis un cerne. Nous avons Dulci réparateur, pour ça, il y a un sérum, un savon, on peut associer gel douche pour le traitement, il y a un bouton et puis qu'on répare le poisson. Nous avons Dulci cheveux, pour ça, les lango, huile nango, na shampoing nango, pour le traitement ya cheveux abîmés, ba cheveux haut et baby, ba cheveux colorés, ezali ko botisa suki noki et puis ezali ko retarder repousse ya ba cheveux blancs. Nous avons na parfum na biso oyo tosali à base ya ba nzete na biso ya Congo. Spécificité nango ezali ko kitisa yo stress na kati ya nzoto. Na branche médicaments, tozali na méamicine, sirop comprimé, oyo ezali kisi na biso ya ba mibe, ba levure, eza anti-poison, ezali ko traiter ba problème nyonso ya libumu. Tozali na kisi na biso diazostimile, oyo ezali ko traiter ba différentes formes ya impuissance sexuelle. Totangi éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, manque ya libido, azoospermie. Tozali na kisi na biso zingenalis, suppo na comprimé, oyo ezali ko traiter ba différentes formes ya hémorroïdes interne na externe, ezali ko régulariser pe cycle ya ba mama. Tozali na kisi na biso Sensifos, oyo ezali kisi ya malaria présenté sous forme ya sirop na comprimé. Tozali na kisi na biso méamicine crème, oyo ezali ko traiter ba différentes formes ya maladie oyo ya ploposo, ba mycose oyo esalaka na makolo ya bana mibali, maladie ya mpesema palata epai ya bana na maladie mosusu ya loposo. Tozali na Diazolex, oyo ezali ko traiter ba différentes douleurs rhumatismales, ba douleurs ya mokongo, pema, ba allergie au pollen. Ezali pommade oyo tomboli kombo ya papa na biso Tondele Diazolo. Tozali na méamicine crème ndenge natangaki. Tozali na allium oyo ezali kisi na biso ya tension, ezali ko traiter hypertension. Tozali na borex oyo ezali kobongisa système ya bapapa, ezali kokomisa yango molai mpe monene. Tozali na menga, kisi na biso ya makila oyo ezali kozongisa makila na bato oyo baza na problème ya anémie, quel que soit sorte type ya anémie. Et puis tozali na tisane Docteur Maxon. Oyo ezali tisane na biso, ezali kotraite bamyome, bafibrome, bakyste ovarien, et puis basi oyo baza na problème ya kobota. Tozali mpe na diabewine, oyo ezali kisi na biso ya diabète, et puis tozali na anti poison na biso, oyo ezali koneutraliser poison na kati ya makila.